Bambote pa e bozali eza bongo wabino la reine Nzinga mwasi makasi mulie vencedora mwasi alonga bitumba bon lelo mulie vencedora soye liboso na bino biombo yimbake mulie vencedora yaka pamba te soki mulie vencedora ye se ke vema likambo koloba vema ezali na yango na nazo pesa na mbote vema na batu nyonso o bakoti na TV na nga sika ba merci pona moni vema bolakisi bolingo na bino boye vema ebele merci. Après, elo romoko pe bozo bosana, bobosana ka ko like te na ko s'abonner. Boye vraiment tellement ebele. Mais bozo bosana ko s'abonner, bozo bosana pe ko like. Hein, bozo mona ka bouton moko nino ma premier moko za wana ya rouge wana soko fini yango elingo la kisake o s'abonner, o komi abonner na TV ya Mulie Vencedora. Après bosuka kaka bongo te bo kenda ka pe na cloche de notification eza ngonga nga lo bango vraiment na lingala eza ngonga moko eza kana soko fini yango ebimisa kaka mapapu nde kana ebisa bino ponga na lingala mata ona zo expliquer likambo na expliquer ma likambo to a comprendre soki ebimisi mapapu wana bomona ka ya cloche de notification wana wana bono zanga makabakamba la reine Nzinga te. Soki la reine a ti emission, même oza wapi. Anto oza ki na cuisine partout ozali. O partout ko tia telephone na yo. Soki Mulie Vencedora kaka koti. O koyo ke ko sala makele. Makele wale linko lo bake. Mulie Vencedora aye. Po Mulie Vencedora yaka pamba te. Soki Mulie Vencedora ye seke vema likambu ya koloba. Ezali eloko nini onga linkolo balelo avana loba nazoti na bino kaka mwa video moko kaka ya mukie kaka botana no mwana biso oyo mwana oyo toke oya sepeli si vraiment ba bitema ya bato ezala bato ebele ba sepeli komona mwana wana ndenge mange mwana azaki na pasi azaki na shoke azolela me pa na biso tomonya ngo eloko moko ya esengo mwana sepeli si mitema na biso donc na olo banano mingi te tola nano mwana tola ndaye nano ebi ke video oyo biso tu toyebi yango tola nano tola laka mwa muke kaka nano tota nano vema si manaonga na kozonga na ebi likami o na bongisi wana pona loba tola nano odie mbeli pona nikasi odie mbeli pona yango viene toza laki na ye na die mbeli na ngate ale keno mata ah viene na ngaye omona ni awa ndene na mori kibino ngana zaragi na boye na zaragi boye ziko na mori bino ngana zokende ale ziko yo bino bo zokende boye ngayi na zomo na bino boye ale ngayi be na zola na bino te ngayi be na yawa ale ngayi na lingo mbona mino omona ni na mutu kandenge nini mboka eza kuna Mabanzi, Mabanzi, pour la nuit vidéo, en gros.
mwana oya sepisi mitema na biso eloko ngana ye yangolo na ebike ezala batu mususu bazotala nga mulie 27 ora bakolo bake la reine singa pourquoi ozo seka omwente ke nebo sali mwa basali mwana ezala mama la mote koma kosala boye kozonsa boye kozonsa boye biso toza batu ya Facebook toyebi makamu nini ezolo bama wana mage la reine singa azala ma trop TikTok te nga vraiment même bana bakamu wanga na fongola mais naza trop TikTok te pona ibike soki na koti na mondi wana ekozala pasi pona bima pona kipe bana ekozala pasi so na koti na mondi wana pokuna ba video eza telima ibele ba video ya bien okoyeba pe makambo ebele na kati me ngana za so na koti na eloko moko ezala vraiment mwa pasi yango na sikoyo omoni ke na donc nzambe pe merci ndenge vraiment naza trop vraiment TikTok te donc koti na vraiment naza sepela na ebite soki tamso makante ko changer na kozonga na ke kote wala mena ebite mais na pe trop TikTok te na yango sikoyo bande ko nanga vraiment eloko mule 27 dora abandi na ko seka tango tozota la video na zo seka tozo seka pe longo eza pona mwana biso ko bande ko nangai lelo tozo mona ba star mingi ya mindele ba star ya mindele o pena lelo to komo mona ba ngomba otambola ba rote tepish wana na tapis rouge lelo babandaki nde nini babandaki alokola mwana biso bozomona babandaki alokola mwana biso bozomona yango na mwana oyo aza moto akobetela vema maboko aza mwana moko ya kofelicite tolobalobaka bon mpona ngai na kofelicitela no bato oyo bafilimaki mwana wana bango petete bafilimaki ye balingai bafilime mwana wana te selonga nde nasalaki analyse na nga balingai na bango bafilme mwana te nde bamonaki mwana bandaki kodiembela wana petetre balingaki batombokila ye ntango bazotomboka donc ezalaki mabongo ntango bamonaki ye bazali ntango mosusu baportable na bango ezalaki nango na poche bazalaki kutu na boule ide ya kofilme mwana wana te me réaction ya mwana wana ntango bango bazosilikela ye yango esengaki bato wana babimisa nini kamera babimisa portable na bango bafilme mwana yango bomoni mpe ke etambuli partout na bareseau sociaux donc mpona nga ekoki kozala mpe mwaye moko nzambe asali mpona mwana wana bato bakoka kosunga ye peletre ntango mosusu libota na bazosouffrir biso tomonaki mwana yango amati na coupe na ye ya lidofolo coupe vraiment etoboka meme nga ntango natalaki yango nayokaki ma vraiment esalai nga mpasi na motema komona ke mwana alati pantalon vraiment oyo etoboka esalai vraiment mpasi mpe esalai nga vraiment susi antaki vraiment mama etongisaki vraiment bomoi na ngai na yango sikoyo bandeko na nga tosili to baoyo bazotomboka pourquoi bagarso na bafilimaki mpo nini basali mwana boye eza malamu te nonnonnonno totombokaka te eloko abongo soki bomoni oyo motu nyonso omoni biloko esekisaka oyo esekisi bato oyebi combien de personnes oyo baseki oyebi mwana wana combien de personnes oyo ye azongisi na vie na ntango oyo kaka combien de personnes oyo bazalaki izole na ndako baseki mpona video wana combien de molimo oyo mwana wana abikisi po meme nga moko ntango bandaki kotala yango natali yango bambala ebele nazorepete yango kaka nalakisi bana nga na ndako bango bon talaka bana biso apoto batali na bango akesali bango eloko moko te me biso bamikolo donc esali biso bien moko makasi nazoyebisa bino bandeko na nga esali biso vema bien makasi komona mwana ntango bazoyebisa ye odiembeli mpona nini malobo bandaki koloba wana surtout oyo nga nakangaki mpena oyo esepe esayeka oyo alobaki vie na nga merci vie na nga merci boza bana banzambe vie na nga merci vie na nga merci boza bana banzambe tutondeli papa donc esekisai nga makasi parti wana donc esalai nga meme sengo na parti alobaki ya mankodi soki nakitokeli ya mankodi donc esepe esai nga mulie 27 ora na esika na soki mulie 27 ora azalaki ntango mosusu na susi moko boye eloko moko ebanda kotungisa mulie 27 ora bomoti na ntango wana mwana wana asala eloko moko mpe esove ebikisi etie mpe mulie 27 ora
et singo makasi na yango vema ndeko na nga vema ba oyo bazolo baloba bobeta mabakute eza chance oyo mwana tokoki kolukisa mwana wana pona kosunga libota wana pour les ba star mingi ba merke tozo mona bango wana ba bandai kata mso asali kaka eloko moko ya muke ayebani pe mbala moko pe lelo atomba mi pe akoma millionnaire eza kapona biloko ba je muke tozo mona nga félicitations na famille wana bino ba filma yi mwana wana félicitations mais si ko eloko passe ndezo sala wana fallait vraiment batu oyo baza kote wana balukisa mwana wana balukisa ye biso nyonso tozali pona kosunga antana 5 euro antana 1 euro antana 2 euro to kosunga mwana wana biso nyonso po asepelisi mitema ya bato ebele atie bato ebele kimia pe bato baza na hôpital bao baba nayi koseka te me bandeko na bomba memeli bango ba telefone batali baseki donc esali vraiment esengo makasi yango na bandeko na ngai na kosenga bino vraiment oyo ayebi mwana wana baoyo bayebi famille wana pardon bino bato boza kote wana vraiment kuna na Congo botangusa ba kamera bokende pa libota wana bosala nyonso to botia ba konti ya banki to sunga mwana wana po asepelisi biso atondisi motema na biso na esengo toza pena na maboko yako fongwama pona koede mwana maboko vema eza ya kofongwama pona koede mwana toza ma na esengo koede mwana po oya sala ki donc esepelisi vema mitema na biso ya mwa bandeko na nga vema nazo senga vema donc eza lokola SOS ponga ba fidèle nangano se ya Facebook ba tuni tulinga mulie vencedora sala nyonso olukisa mwana oyo nga vitel si bango oui nazo tuna soki kaka ke mwana monani eoza malamu toko sala nyonso libota wana vema to sunga po mwana wana comme te la bikisi biso alongoli biso ba stress mso ezaka na mitu toza d'accord pona kosunga ya ntana muke tango biso to sangisi les gens tas so toza 1 million akozwa combien akozwa combien azala mponge bena donc ko sunge na nyonso vraiment mba neko langa donc eza vraiment esengo mingi ko mona vraiment mwana na biso ndenge asali eloko ya sali wana esepelisi vema mitema na biso tosala vema nyonso tolukisa mwana wana nayeki na yanga mpona kaka kotalisa bino kaka ke ndenge esali biso vema esengo yangoka molie vencedora vema alo alobaki te nakoya vema mpona tokabola likambo oyo po na Facebook tolobeli yango deja na YouTube pe zosenga tolobela yango po eza pe na bato mosusu batalaka biso na YouTube bayebi biso na ba Facebook wana te eza malamu ntango atali ntango mosusu amonai pe kote mosusu balukisai deja mwana wana comme ça akontakte molie vencedora comme ça molie vencedora pe apartage yango na Facebook po kuna naza pe na bato ebele ekoza malamu mingi comme ça moto azana benza azana posa sunga mwana wana toko sunga ye po babilamba pe ana poto eza ebele babilamba kolate eza ebele to tondisa ona bakavi kuna ebomba manango so babiki na mutu nyonso azwa ata babilamba nata na carton eke na pays boye moto azosala container tokotia ekende ti pa mwana wana ekoza ma esengo makasi po mwana aza star mwana naza star nde bomona mwana wana soki vema lelo akute na bato moko ya malamu vraiment mwana za star mpona nga na kopreferi vraiment ke mwana wana akota classe tosunga ye na classe na baklasse na ye tosunga ye vraiment lobi pe asali pe alandili pe cour moko pe ya bien ata pe ya ki journaliste pe ki comédien pe nyonso batangela yango atange po ye aza nango deja ya kobotama po ntango azobadeja venanga pardon venanga pardon boza bana manzambe venanga venanga dosi dosi muke venanga mame ntango azoba deja bozomona ke ezosekisa biso bandeko nanga mpona nga vema molie vencedora na tondisa ma vema na esengo kotala mwana biso vema ndenge vema azolela kolelana mpa na biso ezalaki ya esengo tozwaki yango te ke mwana azolela tozwaki yango te ke mwana azomona mpasi non kolela wana esalaki biso bien yango mpe esali ke biso lelo oyo tozwa likanisi mpe keto
to lukisa mwana pona to sunga ye ezaka pona kolela ndenge mwana na bana ikolela na ndenge azulo baloba baloba wana donc yangata bandeko na ngabola ndenge mule vincelo kazo seka te mule vincelo kazo kazo seka pona nini azo kanisa video wana po video tellement sekisa inga makasi yambozo mwana azo seka seka boye ezapona video wana to lukisa mwana to lukisa ye eza malamu to sunga ye. Ba journaliste boza ebele kuna na Congo bozo ya na ba YouTube ba partout ba TikTok ba osa ba tapage mais ma makambo oyo ya malonga neti mwana wana lelo soto tomboliye akomi pe star monene ya Congo wana pele ba mboka tozo luka vema batu bazala ba talent neti mwana za pena talent ndenge bazala za na talent so yi make mutu vema zuye vema a donc akoti se sou ke classe sou bien bien vraiment mwana lelo ako formé pe ba te belé pour hier asa lango déjà ya makila ya kona bande ko nanga vraiment tout le que sa mwana biso hoyo et ko sala vraiment bien nga lelo mo lever 22 donc na zaï mana na eloko ko lobaté pe na za na conseil moko na zo memela bino kalaté eza ya passe li solo ya passe ya passe donc mo kilio kaka eloko oyo ko mo sala passe na biso eza ya bolingo bolingo eloko ba bengi bolingo ezo boma bilo ko babengi bolingo ezo boma yango siko mulie vincelo vraiment akoyela bino pona ko kabola vraiment likambo oyo yo vraiment babengi bolingo ndenge bandeko na biso vraiment bazo souffre na bolingo bon wana tokutani susu na deuxième numéro pona lelo vraiment na suki boye mais à suivre to landa susu mwana biso to landa pona nga vraiment na suki si boye vraiment merci merci. Yo, allez, que nous matons. Merci. Vous avez le bon jambé.